merci. Nzambe topamboli yo na bolingo munene nzambe yo ye nango na kati na biso. Nzambe ozali nzambe yo ozali likolo na se oyebi biso malamu. Mais bana na yo toza koluka yo tolingi toyeba yo tovivre na kati ya motema na yo. Tolingi yo pe nzambe olakisa biso eke biso pe toza yo. Tolingi olakisa biso ba oyo tokozala na bango. Gloire ezala na yo po yo za nzambe au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Seigneur de la paix, yo oza mokonzi ya nyonso. Yo oza liloba, ozali fonctionnement, oza ya solo, ozala pe ozalaka. Oyo aza lokola yo aza te. Liloba na yo toyembi yango, toyambaka yango, toza na yo po oza nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur de la paix, Seigneur d'amour. Yo ozali kaka yawe na yo nde oyebi verite po oza verite. Yo nde olobelaka biso po ozongisaka biso na nzela po toza babrebi na yo. Babrebi batambolaka na ndenge kaka bango. Yo nde oza le berger. Yo nde ozongisaka babrebi na makolo na maboko na yo na monoko na yo. Oyo yo oyebi nzambe ya solo baponama. Yo oyebi nzambe ndenge osunga bango, ndenge ozongisaka bango, ndenge yo oza na kati na bango, ndenge po ozolandela bango au nom de Jésus. Na bolingo na Yesu nzambe par la puissance de la croix. Kotisa biso mayele, kotisa biso intelligence, sagesse. Toyekola yo malamu, tomona yo po yo ozali nzambe. Au nom puissant de Jésus. Tolobi amen. Amen. Yesu oza malamu tena kumisana na nzambe oyo. Oza wana spirituellement oza devant ba membre ba représentant ya nzambe. Biso ngai nde liboso na souhaite yo la bienvenue na kati ya royaume oyo tosololaka olandaka mateya tosambelaka na yo mais ta ya nzambe ekoki lelo mpona yo joindre biso. Alors na présente yo na barepresentant ya nzambe bazoyoka yo basouhaite yo mpe la bienvenue na kati ya royaume. Merci. Kombo na nga mama Kiala Colette nazala chrétienne banda kala, mais vraiment eloko etungisanga mingi na mateya tozoka na mokili natunaka nzambe elakisanga nzambe asolo mpenza mpona yebi te kuna bateyela boye tozoyeba biso bato ndenge tokokende te. Mene nasimbaka kondima nakendaka kaka bongo. Sikoyo moko mosusu mpo nazalaka ta mosusu na Suisse ta mosusu naza pa na biso kuna mpo ngai naza marie papa toza ensemble mais tolandaka makambo na internet toyaki komona papa Elinzeza oso toteya eza ndenge mosusu ndenge nde ye azoteya bo tika tolanda nani tolandi ye moto ayebisanga kutu makambo na internet ebongwani ndenge baeglize bazokosa biso mpenza bazokosa biso tala boye na mokuse nakende kaka nga mpe temenga bia mateka mosa elembisi bato eglize mokima to na osambela na ndako ko mosusu bato ebele so na internet yabi te nga azolanda ngo mpe nazomona ngo eza clair mokwali biso nalanda papa Elinzeza motema ebeti nabengi ye moko tosolola na lala te na butu mai yango na mona ya monene ya modele ya ndenge wana nayebi te biso tovandaki na olande nayebi dike bakanga na océan sikotala océan ndenge ekende mwaye kutotala eza te bongo namoni moto atelemi na katikati oyo tobengaka siko bara nani biso tobengaka siko dik eza néerlandais mais soki ndenge kongo to bankama obie barage moko boye na kati ya mai bongo mai yango eza monene ndambo ekota kote mosusu bongo ye atelemi na katikati en tout cas ezali impossible mutu oyo mutu mpenza otelema place wana ebele ya mai oyo otelemi bongo alati bilamba ya nzambale ekangi ye me atomboli maboko na ye elengisaki ngai sikoyo nakobanga oyo eza jésus aza mai banda wana priere nange ekoma kaka oliena bake nzambe soki nazosenga pardon ke nzambe sokola ngai na makilano baka yo oza mai sokola ngai yo oza mai sokola molimo na ngai yo oza mai sokola nzoto na ngai nabondaka bongo mosusu na bamoko mosusu mpo 4 minutes leo ekoki sikoyo banda betango naloti ndoto wana nalamuki na butu ebangisenga nalamusili papa ngai papa makambo nga naloti nga nasolika na motu makambo nga namoni banda na ndimila nzambe non banda nazala chrétien nakutana na paster moko te ateya ngai liloba eshoka nga boye mpe namona mpe nakosola na ye na butu makambo namoni yo moni nga ndenge nazokoso nazolenga motu wana namoni aza motu ya mokili te aza mpe
donc aza pe donc aza kutu te ko pasteur aza kutu te ko ba prophète to soki ba prophète to monaka mai wana donc mai wana ozomona mai eza tala nano océan ndenge ezalaka ye atelami na mwa atelami pena na mwa oyo tobengi diki wana barrage wana to nkama wana bon na français nayebi te ezalaka kutu boye ezaka barrage atelami donc aza na katikati ya mai soki kaka mwa mopepe kaka soki akokwea kota akokwea eza te ye atelami place wana ale yemba moko abi oh aboka si tosambela ye aza kolanda makambo na télévision ngai po tozaka na salon moko me ngai na moko bozokosola bosolaki bien ngai bino kasi makambo na moni eza bikamwa po na mona na moto ndenge wana te kolala na ngai na moni mai explique kaka papa ndenge na monaki ye papa bina ngai soki kasi boye tobondela tobonde so ngai priere ngai nazoba kaka onga na moni ngai nazoba ngai onga na moni eza moto mokili oyo te yango na bi onga na moni eza ye moko jésus po fois so wana eza moto mokili te ye moko lokola oza jésus yo moko na moni yo sokola ngai sokola motema na ngai sokola nyonso ya ngai ata masumu bakamwa na monaka nasalaka eza malamu na miso nyonso eza mabe sokola ngai nalingi nalanda yo fo nalanda yo banda wana nde pena motema na ngai etimbulama nalandaka mateya nalandaka lobi ntango lelo na 5 heures ntango nalama lelo ntango nalamuki siko ngai bia natya kaka nde nalandaka kaka basede kaka wana moya na kote epa na bango eza te lobi natungisi bana loko bazalaki na vakanse awa ngai se botiela ngai skype pardon botiela ngai mwana pa atie me nasoki okota te natii ndo maloba ye mpo ozongisinga maloba ke ozoka na bien te na bando osengaka molimo santu moko osunganga soki mpena ye wana papa nzeza oyo mpenza royaume ngai nalingi nakota oyo mpe aza sauver na biso poche eza baki akozonga ye no moto azongi molimo santu akosunga ngai nakotaka elongo na bango nazokaka baninga ntango bazobengana kuna bozosambanga mpe nazolanda kaka kuna alobinga mpe nazolanda kaka me naosenga molimo santu na ndenge siko na poko na zanga ezali ke onga namonaki moto mokili te papa nzeza atuka nayebi te oyo namonaki eza jésus po jamais moto ndenge wana nayebi te mai wana kundo sipoto atombole mpe maboko pena ndenge tomonaka kaka jésus ndenge asalaka nabosani kutu pardon ntango eleki namoni wana papa nzeza ako te asomaka mosusu kolakisa namonaki image ya jésus oyo ya moto mwindu kabi jésus ngo azalaki boye kabi sikoyo nzambe situnganga mpona azala trouble te ya moto mwindu bamindele bakosa biso ne kolala sikoyo na butu na bonde na kaka nalobi kaka bon lokola eza eza moto mwindu asengaki eloko moko mokie ngai abisunganga mpe nazo makasi mpe nakende kutu mosika te nalali boye namoni namoni sikoyo naokende na nzela moko boye tata moko akoya suki pembe molai moya natala ye eza te ala te laba bongo akamati lokola kaka ndenge chef coutumier te me ndenge banigeria mo balataka banzambala moko azwi neti oyo eza kwa liputa bambi neti na lipeka ate lokola na lipeka donc lipeka ne ezipami elamba wana loboko mosusu ezomonana ndenge alateli nani nzambala yango azoya sikonga nazokima ye ngabi moto molai boye so na ye nakima neti ye atoni na nzela soki nakima neti ye ake na nga na gauche soki nga na ye nakende na gauche ye mpe ake donc neti moto mo azokanga nzenga bina kosuka ndenge nini yango soko ngai nazomona moto yango azoya mpongo namonaki ntango namoni yesu ya moto mwinu ngabi papa nzela alaki soki yesu wana ndenge azalaki bo namokusaka ntango nabondeki esilimu nabondeki abongabi soki yesu ye wana pena namona mpe bikama yesu namona pena fo nga motu nangi nalanda pena nangi nalanda bo nabikama makambo nakoko koloba nalali kola nala siko nazomona okenzela moko ndenge na otoloba wana siko nzela namoni motu moko asokoya alati nzambala monene azwi nzambala liputa neti liputa monene pena akenda lipeka lokola bachef bato mingi banigérien moto balataka mingi bongo epuis loboko mosusu ndenge ezalaka zipi lipeka me kote mosusu loboko na ye eza na lokola loboko ya nzambala kaka ndenge wana siko nga namoni suki pembe nga siko nakomobanga ngabi mutu nakuta nzela tele bona nsima mutu te mutu ngo azokoyanga bi mutu funa kima so nakima kota gauche ye neti asala lokola pousse neti akangi nzela ngabi nakusala ndenge nini ngabi na tele nsima minga biso bokokia mutu aleki mulei minga mala moko ale nasali bongo bamo na kati nga nazobanga ndeno ye azopusana nga siko neti makolo mpe moya nakima mpe nazala mutu te
ata kimi muta ndeno so miko akotaka liboko ka kanginga mbala moko timba monga binda kati wana ya ndoto wana ndoto wana materia oya Jacob akutana kina Nzambe sikonga pe mbala moko na mona ko na saoni ta vatime na lubiango na ko banga noso na la bien oza mwana Nzambe yo mwana Nzambe sikoye nakutana mwana Nzambe lelo pambulanga na fukaminga pambulanga yoza mwana Nzambe pambulanga yoza Nzambe pambulanga kasi kangolanga pambulanga tita ngosali bongo sikomba na moko ya abano tala menga sikoyo miso nga okangamba na osanti neti mutu mo sokota eloko zoko neti ngeza kanita sokota sanga soki na Nzamba na nepe na yebite na molo kola na sokota me miso okangamba tango na fongoli miso na moni so mutu te la muki ya ko banga na su telefone na benga ngabi lero pe na yebite na États-Unis makamuni ti na bondeli mokolo mawana mokolo landeki ko banga esili sikona ko mona neti eloko mususu donc na koma siko kulanda en tout cas lukuta wa bebe l'église mususu na keneke suna okesute ya wanga yo tumbo na tuna ke moko sunga pa ntapo wabi kenga moko na zongi katanga ngana bondelaki mabe na chaki tembi ya wana sukoyo bayiko bimina ngana Yesu ngo boy akangi nzelame mutandengo na so mo kuta na nzelame na yibite yoki soki pesa ko ya munene pe na yebite akangi nzela mulai suki pembe na so kota na misute nde makamu ya wana mona ki musenge na bosa sikoyo eloko nino koko yebisa bandeko na yo ba Congolais à travers le monde pona na vérité oyo Nzambe alakisi conseil nini okoki kopesa bango ngai nazoba kaka boye po nga na mema bana na ngai nyonso tu na tovandi na vie chrétienne neti leo metia bango message oyo namonaki wana ngabi na baeglise bozo kokende attention po toyebaki Nzambe na biso te Nzambe na biso ndenge to na bamindele bango bakomotatu lango petala makambo na monaki tango na zolanda nani ya royaume yango oyo kongo kozala royaume alors sikoyo conseil nga na kopesa pa bato to yoki materia ebele nga na tamboli na beglise na tunaka Nzambe ngai materia nini nango na mokuse nazoba na bana ke beglise nyonso oyo ndenge bazoba na biso wana botika yango ata ozokende kotia po mbala moko na longola bino boye te me bokota na banene boinstalle banani na banani Skype me bobanda meme ata na ba YouTube omona olanda omonaka bakomi kaka prophète Eli Nzeza bona na mateya wana eza mateya moko eza kutu teke ba compliqué nini eza na complication moko te me soko olanda oyo moko bando kima lesumbu po makambo po komona en tout cas okobanga na Nzambe Yesu sa ye na ye etika bi Yesu ye Eli Nzeza wana sauveur na biso oto benga ka sauveur le sauveur Jésus Christ de Nazareth ndinga baka kozonga sa zongi bato so azoseka nganga bino boseka na bino me biso sito yambi deja ye omoni amen. Amen, amen. Merci mingi mama pour na témoignage na yo. Merci. Ozana omonaki mai donc Yesu alobaka na biso l'air nyonso ke yazali mai azambula. Na kopesa enseignement oyo bato bazomona nga lemso naza vantar naza komikomisa mais je parle de la vérité. Soki mutu azoloba vérité, il n'y a rien que la vérité. Donc tango na avana tinda message yango po message eza makasi mingi eza na makamoko ya minene makasi puissance ya Nzambe bolingo Nzambe pa ezali po tabernacle ezali puissance divine pa Nzambe azokokisa liloba na ye mais na lobi moko Nzambe bato baomona ngai naza komikomisa boye yo lingi Eli Nzeza olingaka ye mingi olobi na les 4 coins du monde yo moni oyo akokani na motema lokola David aza tolobi oza malamu na miso Nzambe Nzambe pa azokumisa po azopresente ye na mabele po azali train na ye aza masuwa na ye amen ye azali kiti na ye azali bijou na ye aza trésor na ye ngala benga Nzambe trésor mais Nzambe alobi nanga soki okangi liloba nanga bien oyebi yango okomi trésor na ngai mais ngana alobi Nzambe na kokoma trésor na yo ndo oza trésor na nga donc Nzambe akomisaka biso pe spécial ndenge Yesu alobaki soki bozala kondima bokosala makambo koleka oyo nga nasali bonzambe eza na kondima bonzambe eza na foi bonzambe eza na koyoka te mais bonzambe ezali na koyoka appliqué par la foi
Alors, Amen. quand je parle de la vérité, ndenge Yesu tanga lobaki avant Abraham azala, nga Yesu se na zala, lapide a disparaître na ye. Akimaki. Po ba mona ki asa 20 yo nano komi na âge 50 ans te, osolo baki yo zala fa Abraham. Donc ba mona ki yango eza folie. Biloko biso to ba na mato ya bato eza folie. Yango na ba mususu baso kokango te. Mais oyo aza na molimo santo akondima liloba oyo mpo molimo santo aza moko. Amen. Oyo aza na baesprit maléfique akolinga yango te. Po mingi na Congo baza na basatana. Oui. Banzoi eza na kati ya bato. Oui. Bavigneron bakoma bato. Bakosepela na liloba te. Mais oyo aza na molimo santo akosambela ndenge mama Colette Kiala asambeli na mobali na ye. Mobali na ye kutuna na solo na te malobi boto sambela. Ici est que Jésus aza mai. Pour dire la vérité, nzamba loba na ngai que ye azali mbula. Azali na cette pouvoir ya couronne ya pouvoir na ye. Aza na 7 pouvoir. Na 7 pouvoir nzamba aza nango. Aza na 4 couronnes na pouvoir moko 7 wana 4 couronnes na 4 couronnes azu couronne kaka moko parmi les 28 et puis 27 azu couronne moko alobi oyo couronne on azu nazo pesa bino secret na pesa biso ba secret ya ba couronne mususu etikalité. Amen. Ce secret ya couronne moko alobi la grandeur de Dieu eza na 4 positions. La grandeur de Dieu, Dieu est la pluie. Nzambe alobaka na biso na mbula. Nzambe alobaka na alingaka biso na mbula. Nzambe ayako yebisa nga lisusu après alobi mai ezali gloire ya mokili oyo monisa makili boso na mokili. Ezali mai ezali gloire ya Nzambe. Nani akoko yeba ke mai ezali gloire ya Nzambe? L'heure Yesu azoloba c'est l'esprit qui vivifie. La parole que je vous ai parlé donne l'esprit et la vie. L'esprit est en épée, la vie est en maille. Donc, nous sommes maille. Tant qu'on va bêtir Jésus flèche, à sa koufaki, et bimaki nen, et bimaki maille. Ezali sanctification. Maille est parmi les emblèmes du Saint-Esprit. Le kola torobaka moto. Mafuta, mai eza parmi. Et puis l'emblème ya Saint-Esprit et ceux qui wana te na université nga natangaki basuki sango na 9 emblème. Mais bango batie même mbongo eza emblème ya Saint-Esprit. Mutu aza na mbongo eza puissance ya Saint-Esprit. Eza biloko moko photo e barango. Et loko tozo benga lumière. Na anniversaire on a balobi likamba lumière te balobi kaka moto tout ça 9 emblèmes mais par le royaume de Messie Jésus-Christ nzambe ayoko pesa biso ba quelques emblèmes on a komi na suka te poza na suka te parfumerie parfum ya tsunga kitoko ezali emblème ya nzambe couleur oyo ezalaka na mokili couleur netu mokili mbula tango ebetaka eza na couleur moko ya gris ezali couleur de protection eza emblème ya Saint-Esprit. Alors biloko na bato bayebi yango te biso tozwi grâce à web nalobi teke naleki bato mais nzambe asali biso nde aleki bato po ya sali. Alors donc nzambe ayoloba na nga likambo ya mai alingaka biso na mbula pe alobelaka biso na kati ya mbula bokomona ke pepe ezwaka rôle mingi na kati ya mbula bokomona ke mbula ntango azobeta nzambe azoloba ngai kaka po sikoyo tofandi na bandako mbula ezobeta oyebi te me nga mbula soki ezobeta nayebi ke mbula ezobeta nzambe azoloba nini nzambe alelaka pe na kati ya mbula mawa na ye eza na kati ya mbula donc nzambe azosolola na biso na nature nyonso kaka pesi moko kaka ya couronne de la pluie ezali mai nde yango nomoni mama mpona kende mosika te
merci mingi tokosambela mpona yo soki tosisi séance ya prière oyo bato oyo balandi biso soki oyebi kozalaka toujours na dute na yo yebaka ke oza na priorité oza na temps mpona osenga lisusu ofukama na nzambe oyo baza mpe kobima tozosenga na nzambe azongisa bango mais eza na porte mosusu te tozoloba ya solo mama kiala ye wana moni yango eza na nzela mosusu te oyo yesu alobaki na nga il n'y a qu'un seul chemin une seule lumière eza na mibale te eza kaka moko epai jésus christ azali le roi des rois biso tu toza na kati na ye eli nzeza azali la maison de dieu aza esika nzambe azokokisa liloba na ye na mokilo na le quatre coins du monde bokoyeba yango ntango kobanda kokokisama sikoyo bozoyeba yango te mpo boza na batrouble matoi na bino batondisi yango bilamba ya mwindo miso na bino bakangi bino bariba ya mwindo me mokolo sanso wana ekoya ele toyoki ya mabe mingi vraiment na yango merci mingi topamboli nzambe nzambe akomisama nzambe opesa so mingi na mama koletiala amen ayeba verité na yo oyo yo olobeli biso mpo bitumba eza na kati ya famille congolaise mingi satan aza kokota na position moko ya kosakana te satan alingi te bana nzambe baretrouver la vérité parce que la vérité a été déviée soki tolandi prophétie ya pasteur Ben ndenge alobaki ke likolo azomona likolo na mabele ekangama communication ya nzambe ezalaka lisusu te une communication eza kaka na baesprit oyo ezotambola na likolo na espace oyo esili ya nzambe ezaki lisusu te Jésus alobi l'église a été conduite par les serpents temps molai na kati ya vision nazomona oyo nayoki tozwa lobilobi oyo tozaki na ba ebele na kati ya temple me toyoki ke balobi puissance ya nzambe eza koya lere nayoki boye mbala moko na bifo nafukama pendake nazolinga nafukama bato babimi bakimi mpo bazoyoka puissance wana ya nzambe ndenge ezoya bakotango te bango nyonso babimaki na sale bakimikimi natikali nga moko nafukami tomboli maboko namoni jésus aye noir tala mbinga ayaki kosufle ngai ntango azosufle ngai nayoki sufle ekuti nga na matoi nga na matoi mbala moko révélation esili sufle wana ekota nga na matoi nakoma oyoka cerveau na ngai ebandi kopema ndenge motema epemaka ya puissance bato nyonso voi ezokende tozoyoka lisusu te bato nyonso na bandeli nafukami ntango bato toyoki ke puissance ya nzambe ezoya makasi bato balobi biso tokoko oyo te fo tokima bato nyonso na kati ya sale bakimaki natikali nga moko na kati ya temple nafukami nazwi maboko na nga na tomboli bona bi puissance wana ezwa ngai soki ekosala nga nini na mipesi na puissance wana nabangaki te namoni jésus akoti abimi na mbinga ya mobali akoteli na porte te ayeleli na mire kaka boye aye atali nga baye pembeni na nga namoni elongi face à face soki afandi wana oloba ye wana asufle ngai mopepe aprometaki nga ntango na kosufle yo ekozala somo basufle ye kokota nga na matoi na sentir force moko ya kosakana te révélation ntango ekatani force wana nazoyoka cerveau na nga wana naza sikoyo koyoka na normal boye cerveau na nga ebandi kopema na kati ya mutu
ezopema na makelele ya swa swa ngana be oh Seigneur makamnu no yo kochanga na nzoto yo na bandi koyemba po ezalaki puissance divine nde révélation esili oyebi tokomi na moment oyo ya prophétie ya président Trump ndenge Trump alobaki tanga zu inauguration na ye wana nga nazomona na kati ya vision Trump alobi etikali 10 minutes tango boya kolongola avion oyo po dans 10 minutes avion ya likolo ekoya kofanda na parking na ngo kolo parking ya avion oyo azoya avion na ye fo bolongola avion na ngai Trump awa kolo avion azoya parking eza ya ngai te ya kolo mokili alobi dans 10 minutes to calculaki 10 minutes ti décembre kutu ba representant nzambe nde ba calculaki yango ba prince André ba mama Lituka ba mama Muya banani biso tutu tozoki réponse na décembre papa Bolimis ngai pe siko na calculer yango question abi 10 minutes donc 10 mois 10 mois to calculaki yango ndenge wana alors sikoyo yango na décembre eza moment oyo bokonzi ya Yesu eye kofanda na mabele yango na biloko nga nazomona nzambe alobi oyo nyonso tozomona na kati na biso ezali nzambe aza kosala eza mawa mingi oyo bazotika royaume oyo nazoka mawa mpona bango mpo nzambe alobi bakolela baoya kofukama epai na yo moi je suis qu'un instrument naza nanga mutu te naza nanga instrument oyo Yesu yango na bazomona nga vanteur to nene naza nanga instrument kaka ye moko Yesu nde azosala makambo na ye alobi la grandeur de la main de Dieu va diriger le Congo. Dieu seul va conduire ce pays là et l'Afrique eza nango mutu te po toyeba be elinzeza atana ye kaka chemise oyo Yesu alati bozo finga nga pamba bozo critiquer nga trop bozo critiquer ngai te bozo critiquer oyo aza na kati na ngai nga naza na ngai innocent nazoloba na nga naza haut-parleur mais oyo azoloba na nga aza na kati na nga bozomona ba révélation bozomona ngo mais bozondima kaka te matoi na bino eza ndenge nini yango nomoneke ba étranger baleki ata biso ba congolais soki ezalaki na mindele lelo se balieli pa yango na natindaki message lelo tango nzambe azoloba batu mingi bazondima teke nga nabengaka yo David po bato balingi kondima teke un congolais azala David ifo azala mundele ayo kopesa message epai ya pasteur Bobo mais bakritika ye te po aza mundele mais muninga na bango soki alobi bakofinga ye peuple eza ndenge nini eza na ene ya ndenge nini bo eza problème te nzambe deja nzambe asasali yango deja asasali yango nzambe aponaki ba serviteur na ye oyo bako représenter Congo toyebi bango bomona bango balobaka pe baza ba chéri ya nzambe bana ya nzambe oyo ba représenter Congo mama Colette oza pe mwana ya nzambe oza na kati ya représentation ya nzambe nzambe alobika tinda ba disciple na ye na kati ya royaume oyo na uto yoka video mususu papa référent pasteur Mafuta tindelinga na landi yango na tongo yo garçon na aza prophète aza na Suède na alobi makamba solo alobi ke mutu wana akozalaka lokola soki akozalaka ne lembo ya Samuel pe akozalaka na bokonzi ya David. Mais c'est vrai pour la première fois na yoka mutu alobi likamba Samuel bango nyonso balobaka David mais pour la première fois na yoka frère wana prophète wana na Suède soki Jean-Luc prophète Jean-Luc alobi yango combien de fois ngana yebisi bino ke Jésus abengaka ngai le roi de Samuel et puis combien de fois na yebisaka bino ke nzamba alobaka na ngai nasambelaka lokola Samuel combien de fois na yebisaka bino couronne oyo eza na mutu na ngai eza couronne ya Joseph na lati yango par l'autorité ya Saint Jésus-Christ. Combien de fois na lobaka ngo? Combien de fois na lobaka nzambe atie ngai
na trône ya David. Amen. Trône ya David ezali trône ya Jésus-Christ na mabele. Amen. Eza Israël, royaume ya Israël fait kokisama. Jamais mokili ekokufa te soki Israël azu règne te. Amen. Nano azwa règne wana te, Israël yaki kobota masata na bundisi yango mingi. Mais ndenge yo lobi na kati ya ndoto na yo ya vision na yo ke li okanisi likambo ya Jacob po yango na nde toza nango lelo yo. Bandeko oyo baza kokende bozongaka ezala na bino retardé. Bozongaka lero yo ba porte ya masuwa nano ekangami te. Toza okota papa bozongaka na royaume oyo babimi bozongaka boyebisaka bandeko na bino bolanda ba sentiment ya koloba te. Moi je ne crois pas que nzambe ona yokopesa bino ba révélation mabe, c'est Satan. Parce que Jésus-Christ est un seul Jésus-Christ. Soki témoignage oyo linzeza azui et l'équipe plus de 20 personnes nana ko longola témoignage wana. Ba membre oyo to kendaki na Bruxelles bazana témoignage bango nyonso moko azangaki témoignage azate yango na ba prêter ki serment na témoignage na bango. Osomona ezali teke po botala comportement nanga bomona nga naza mundele po bondima bomona nazaka pe mundela naza na deux nations na kati na ngai, nation ya noir na nation ya pembe. Naza na deux nations yi donc lelo na bakisi yango na tiango na bakisi ba verset o na tiakite na likambo ya tabernacle ya David tango nzamba zoloba akodisa noir na rouge na kati ya David ezali deux nations eza na Genèse 25 et bandi à partir ya ba verset peut-être 21 ti na 26 botanga yango bokomona ke reine toza nango eza reine ya deux nations. Mama Toto amonaki nazo même avion suspendu na likolo na kati avion eza na ba noir na ba mindele yango na toko sunga pe mindele baza bana ya nzambe kaka comme ba noir baza bana nzambe ba mindele pe ba israelite baza na kati oyo bayambi Yesu na makila na ye. Mais nzambe alingi fo reine ya Israël ezonga po biso ba jida toza reine ya mokili en Jésus-Christ de Nazareth. Biloko yo tozoloba ngo en détail parce que naza livre ya nzambe au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nakojiraka mbala boni na liboso na bino. Na liboso ya peuple congolais, na kenda na Kinshasa avec 300 personnes, hommes de Dieu et catholiques, j'ai juré rien que la vérité. Congo ekotombwa ma. Toko sepela. Bon, na message prophétique on a vu lelo po déjà c'est au bandaki. En tout cas, maman yeli biso lumière lelo. Message oyo nzambe apesi na peuple congolais po alobi mingi na mutu moko boye tozo solo na ye vraiment tema nzamba totala mutu na bando lakisanga makambo ya mutu wana mais na sima nzamba yo lobananga na pesa message na peuple congolais message yango yo au nom de Jésus-Christ nzamba Congo nzambe alobi na yebisa bino ozala na kundima. Nzambe azali na bino akokokisa promesse ya Congo. Amen. Bosepela na bino. Bosepela. Na répété message oyo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nzambe alobi Congo. Nzambe alobi na yebisa bino bozala na kondima. Nzambe azali na bino akokokisa promesse ya Congo. Amen. Osepela. Ngai na jutete me na lobi kaka na révélation ndenge nzambe alobaka na ngai. Congo ezalaka na loboko ya nzambe. Tango nzambe azosala kwa rose Congo eza loboko ya nzambe nde ezosala. Amen. Tango nzambe azali ko labourer eza loboko ya nzambe ezosala. Yango na lobi ke alobi Elinzeza natindi yo pona o labourer.
Congo ocultive na champ oyo ya Nzambe na Congo pe okota na kati ya circulation ya mitema na bango. Donc yango wana na yango tozala na kondima na kobanga Nzambe ke Nzambe atindeli biso Emmanuel Dieu parmi nous waze molimo santo aza na kati na biso, aza na kati ya oyo bandimi Nzambe na kati ya royaume oyo. Orientation ekozalaka moko, ekozalaka mibale te. Na batezo ya bato bakoyokaka lisusu biloko beglize wana te. Ata soki bosiliki bino moko bokoya koyokaka yango na direction moko ezali le temple de Jésus-Christ. Ezali ngai nazoloba message ezali. Donc ezali ngai nazoloba mezali mutu azoloba eza Yesu. Tozaka ka transmettre lokola toza ba haut-parleur. Ozomona Yesu na kati na biso yende aza koloba. Tozokumisa Yesu, tozopesa honneur ya Jésus, tozozo honneur personnel te. Mais Nzambe alingi biso tomona na honneur, mais biso tozozongisa gloire na Nzambe. Amen. Amen. Bon, donc yende yango wana tulingaki to partager lelo. Ndenge Nzambe alobaki religion na biso eza na image ya noir. Donc tozomona ke Yesu aza noir. Yesu alobaki na ngai ke il n'y a qu'une seule religion, c'est la religion qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Alors ezali règne ya Yesu Kristo. Mwana oyo abotami azali vérité. Azalaki na la chair te, mais abotami na musuni. Donc awa Nzambe azoloba mwana oyo abotami azoloba sur Emmanuel. Emmanuel oyo abotami oyo balobi la femme vierge enfantera un fils qu'on appellera Emmanuel, qui signifie Dieu avec nous. Yango na Nzambe azoloba na mwana oyo abotami azali vérité. Azalaki na la chair te. Donc azoloba ki tanga avant botama azalaki na nzoto ya bomutu te avant botama, mais tanga botami akomi na musuni, akomi na la chair. Alors Nzambe alobi lisusu la justice de Dieu a commencé déjà. Donc la justice de Dieu a commencé. Donc elingi koloba justice ya Nzambe ebandaki. Siko toko ko expliquer justice ya Nzambe elingi koloba nini? Justice ya Nzambe ezali oyo bazobenga vérité. Soki lelo soki donc bayebisio to solo la likambo mais photo za la juste. Muto akende gauche droite te. To lo na ya bosembo babe yango justice. Moko oyo aza na réponse ya ndenge wana nga na pesa ko pesa mais nga na zoloba oyo awozala pe na idée ya justice ya pesa. Justice et mususu babe yango correction. Vrai terme nango ezali correction. Mais justice eza eloko yo eza vérité. Eloko yo esalami na bosembo. Ndenge Yesu alobaki ye akoconduire bino par la vérité. En ce qui concerne le jugement, la justice et le péché. Alors biloko na misato eza na kati ya vérité. Vérité égale justice. Discipline égale justice. Ordre égale justice. Soki ozo vivre na bosembo na kati ya motema na yo ozali juste. Nzambe alobi est-ce que ngai na kosa David eza na psaume 89 botanga yango wana. Est-ce que na kosa David? Donc Nzambe aza ko jire na justice na ye, na bosembo na ye. Eloko nini kokolakisa biso bana ya Nzambe tozali bana ya justice ya Nzambe eza pona vérité. Quelles sont les qualités, soit quels sont les fonctionnements de l'église? Ezo banda kozana foi ezali établissement. Mais ba principe nango elandi ezali vérité, honnêteté et sincérité. Amen.
loko wana misato ezokota na kondima epesi 4 principes. Alors mutu oyo andimi ke baboma ye mais azovivre na justice azali juste. Il applique la justice. Ata mwana yo boti, ata mama na yo, papa na mobali na yo. Soki azolongolo na justice, azotengimisa yo, je dis la vérité. Faut yo sambela na ye, yo bongisa ye. Awa mama neneti mobali na ete mama Colette mobali na ete mtabenga ezali mama Colette mtazo benga biso. Mais tango azalaki na justice ke mobali na ye fo yeba epai ya za kolobela au nom de Jésus. Ça m'a beaucoup touché. Tokoki kozala hypocrite te likambo nazosala mobali na ngai yebi yango te. Dès le départ, fo mobali ayeba alinga linga te zala juste mobali na nga ayeba, mwasi na nga ayeba, bana na nga bayeba, famille na nga bayeba. Namonaka mama Justine atungisaka bana na ye. Bazobeka ngai na niveau ya Chine, bazobeka ngai mama Lituka pe aza na bana na ye mosusu baza na Kine, baza otungisa biso kotungisa te, mais aza kolakisa justice na bana na ye. Et pas une vérité ezali. Il faut tozala juste, de juste, yangwana ekopesa biso meilleure sanctification ya kobanga nzambe. Celui qui craint Dieu doit vivre par la justice. C'est pour cela que Dieu a déclaré Jésus-Christ étant que Dieu. Oh Dieu, oh mon Dieu, tu as haï l'iniquité et tu as aimé la justice. Biloko na mibale. Tu as haï l'iniquité et tu as aimé la justice. Il faut te boya. Oyo nyonso eza contraire na justice. Oyo nyonso ezali contraire na vérité. Tolanda kembo ya mokili te. La monde prendra fin. Likambo ya ko prendre fin ya mokilo eza ya solo, eza lokuta te. Lelo soko kufi, oso okei déjà na fin du monde. Oso na société pose la mokolo mokili ekoya kozala juge. Non. Biso tokantaka ke fo Yesu aya. Yesu akoya akolamusa nano ba le mort nde ajije mokili. Bakufaki, babongisaki te, bakosekwa. Jugement na bango fait monana. Mais le royaume de la vérité va propager la bonne nouvelle à toute l'extrémité de la terre et là viendra la fin du temps. Yangona moment oyo to yeza royaume oyo to tengama te. Satana akobundisa biso mingi. Po serpent atika ba semence na ye na mitema ya batu yango nezo bundisa biso lelo. Donc justice malamu okufa na yo opemi na lola. Ke okono kondima muto aza ko corrompre yo moral et physique spirituel. Bona osepelisa ye mais osepelisi nzambe na yo te. Toyebaka ke eza erreur moko munene. Ya mibale tokoki koteka Congo te. On ne peut pas vendre notre pays, c'est la nation israélite. Na mokili yo. Tokoki koteka Congo te. Oyo bazoteka Congo nzamba lobi. Malheur à ceux qui vendent le Congo. Otuna ngai koteka Congo eza ndenge nene. Na on explique ngo te. Bato yo bakena nazo répondre. Bato yo bakei na mindele po bazwa bokonzi na Congo. Basali contrat na ba mindele, c'est la même chose basali contrat na diable. Donc la souffrance du pays continuera toujours. Yo ba nyokoli ba serviteur ya Nzambe bateki Congo. Le pays doit marcher par la parole. Yo baza ba serviteur ya Nzambe. Bakei na bakisi pour ba dominer peuple par l'influence magique, l'influence sorcellerique, l'influence satanique, l'influence d'argent, l'influence ya ndenge nyonso ya mabe na motema na bango ba yebi ke tozo sala ngo kaka potozo kembo bateki Congo. Oyo bakena ko détruire baninga na bango ba Israélite ko boma bango na poisonnement na sorcellerie na bandenge nyonso bateki Congo.
oyo nyonso aza kofinga Eli Nzeza, aza kokritike Eli Nzeza ateki Congo. Pour la bénédiction ya Congo ezala muto azosolola na bino. Muto akolongola ngo azate. Tango Nzamba azoloba ke batu mingi, Nzamba azoloba nanga azokwa kize ba Congolais. Alobi batu mingi bandimaka te ke nga nabengaka yo David. Nga na ye koyebisa Nzembo, na ye koyebisa Nzambe, David aza lipa na ngai. Soki kaka wana te, nazali la bénédiction des pains Jésus-Christ. Je suis la bénédiction, c'est le pain de vie. Nga naza la bénédiction des pains de vie. Moko kolongola ngo azate. Soki muto ndimi liloboyo, yo mama Colette oza témoin. Ondimi metala makambo azolakisa yo. Muto wana telami likolo ya shit na seze balibunene me muto ne ya normal akoko telama ne sika wana te. Amen papa azate. Donc eza ndenge mabele akoko zalate. Akoko zalate zaka Jésus Christ de Nazareth. Amen. Osomona et puis ba yebiso aza noir. Osomona vérité yeko yebana. Ba prêtre na biso bazoki enseignement oyo ba latsaki bango voile ya lokuta. Soki ezalaki voile ya bosembo, Congo elingi kosufri te. Soki biso lelo to traîner pour Congo ezwa place nango depuis 2015 Nzambe prometaki nde Congo lelo ezosepela. Mais Nzambe a traîné ce régime wana pour a préparer royaume na ye. Mais ba Congolais bazolinga te. Yango na oyo bazolinga te. Baza parmi ba oyo ba teki Congo au nom puissant de Jésus. Totikali na 10 minutes. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alors, on a répété le sous le cambo au Tolobaki. Oh Dieu, on est là qui va vendredi. Au nom de Jésus, ngai nakati na ngai Eli Emmanuel. Donc, molimo santo nakati na ngata ngaloba keza ngai mo nde nazoloba pour bien expliquer. Nalobi, oh Dieu, tu nous appelais par ta propre main. Oh Dieu, tu nous as appelés par ta propre main. Toye na ndenga satana te. Toye na ndenga ba parents na biso te. Toye na ndenga batu mususu te. Mais toye à partir ya loboko ya Nzambe. E atiraki biso akotisi biso na mabumu ya ba parents poto botama. Ngona Nzamba lobaki na nga tala promesse oyo na pesi yo na wapi na Esaïe 51. Tutangaki ba verset ya Esaïe 51 de 1 à 3 peut-être à 4 ou à 5. Tutangaki ngo ndenge Nzamba lobi nazalaki kotire bino na ba rocher. Azalaki kopenda biso na ba rocher. Que asala biso abomba biso siko tanga zo bimisa biso abomba biso na ba rocher na mabanga azo bimisa biso lelo yo tour na yo koki abimisi yo abongisi yo ale akodisi na libumu ya papa na mama ozomona. Alors donc on ezali na Esaïe 51 pona koyeba ke biso nde toza bana ya Sion. Biso ba Israélite toza bana ya Sion. Sion ezali Saint-Esprit parce que Sion c'est celui qui fait la fonctionnalité de Dieu. Ezali na forme ya ngomba abe yango Sion. Et pas Nzamba zo sala musala na e place wana pe commission. Soka zali na Sinaï e commission. Soka zali wapi e commission. Nzamba lobi batu nyonso ya mokili mobimba bakoyaka kobeta kosangana na Sion wana na Congo. Mokili ekoya kosangana na Congo. Otozo benga Congo bololo, mais comme il est le Congo secret. Amen. Ozomona. Donc batu nyonso bakoya ko sepela, bakoya ko tala ba technologie, développement, liloba oya solo Congolais tanga zo prophétiser. Ah, même bana mike, batu bakufa bakobanda koloba. Au nom de Jésus. Muta kufi ya bakunda yesa lobi asongi na liwa. Amen. Nzamba lobi tangu ya Eli Nzeza batu bakufa bakobanda koloba. Ha. Ekozala kemba kosakana nango te.
Mutu nyonso koloba Jésus-Christ, je t'aime. Naza na posa na yo. Kombo ya Yesu ekotambola mokili mobimba. Gloire ya Yesu ekomonana na Congo. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Ozomona. Par ma révélation, j'ai dit, mais ce que nous portons, tous soyons fidèles. Ngai na koloba na kati ya révélation susu, tango na wuti koloba, oh Dieu, tu nous as appelés par ta propre main, c'est tout développer yango. Par ma révélation, na lobby, j'ai dit, la promesse que nous portons, tous, soyons fidèles. Elingi koloba nini? Promesse oyo biso tozo lata, eza promesse ya nini? Mama Colette koloba te, bato baza awa oyo ba iye liboso na ba répondre. Promesse oyo tozo lata, eza promesse ya nini? Le gros problème. Hein? Le gros problème. Oui. Tu peux venir? Te nazoka pima bien, te nazoka pima na musika. Promesse oyo tozo lata, eza promesse ya nini? Il y a pardon à Saint-Esprit. Il faut le bango na sens nango propre nani mama. Il y a Saint-Esprit n'a pardon. Il y a Saint-Esprit n'a pardon. La promesse que nous portons na royaume oyo ezaka ka promesse moko e kabwani na mibale ezali promesse ya Saint-Esprit na promesse ya pardon. Oyo bozomona bato bazo prophétiser balobi fo bolata singa ya couleur rouge. Singa ya couleur rouge eza symbole. Singa ya couleur rouge ezali kolata singa ya couleur rouge te po couleur rouge yo kolata singa wana eza makila ya Yesu te. Eza kaka symbole. Singa ezali molimo santo. Rouge ezali pardon que le sang de Jésus. Jésus alobi Israël eza lokola singa ya courant. Donc ce qui olati promesse oyo olati singa ya rouge. Singa et couleur rouge. Alors donc eza kaka ndenge ba prophétiser kolata singa ya rouge pour danger comme la yote. Singa eza kaka symbole. Soko olati singa ya lamba okoko lokota. Singa la tamusuba do bato kisi basala ki yango yo yebite okoti na kati ya libulu. Et puis ceux qui bato balobi bolata basinga, ceux qui lokola ekomi public, ekomi secret société, bato nyonso bayebi. Siko na ba démon humain bakolata singa. Siko na tuni question. Ba démon humain oyo bakolata singa, est-ce que bakobika? Bakobika te papa. Nakoloba, répondre. Répondre kaka ndengo répondre sili po ngai nde mutu nazoloba sikoyo. Bato balati singa oyo baza ba démon humain to bato mabe oyo baza ba espion bakobika te po baza ba hypocrite nzamba yebi mitema na bango. Nzamba kotala oyo eza na kati na bango akotala oyo eza na libanda te. Nzamba lobaki je vois que le cœur de l'homme, je ne vois pas comment natalaka mutu te ndenge bino bozotala ndenge alobaki na Samuel. Nga natalaka motema ya mutu. Donc Nzambe azobikisa biso bana Israël, Congo. Mais Nzambe alingi tolanda epai orientation ya Congo ezali. Bato bazozo ba vision, il faut ba linga, ba comprendre ba révélation bazozo. Pour Nzambe azoloba na ba Congolais presque pour baza bana na ye. Pour 2 Joël 28 et lobi yango na tango ya suka bana ba ko prophétiser, ba mikolo pe ba ko prophétiser. Alors, tu comprends, mais tant que tu as prophétisé, il faut évaluer la prophétie. Nzamba ndeke zoloba na ngai. Makambo nyoso tolobaka na yo. Il faut oyeba ndenge ya kolobela yango pamba te ekokokisama nyonso. Il faut oyeba ndenge ya kolobela yango. Alors, donc prophétie, il faut oyeba ndenge ya kolobela yango. Foye bana ta yoko lobela yango na position yoko lobela yango
pamba te ekokokisama yango wana nzambe ntango azotelemisa nga alobi na ngai mema peuple oyo nga napesi yo na bosembo na ndenge esengeli komema bango na désordre te mema bango na bosembo pamba te yo za orientation na bango donc nzambe azobenda nga matoyo azoredresse nga ke nazala prudent ndenge na kooriente peuple na ye nazala prudent surtout biyoka bata mayele baleki mingi bakoya koinduire yo na berere donc faut kaka toyoka molimo santo po tozala prudent yango na bi zala na mayele komema peuple oyo po yo ozali orientation na bango ozomona donc yango wana nde biloko tolingaki toloba ere déjà c'est biso nyonso tomema promesse oyo nzambe apesi biso pamba te danger ekoya ya solo kanda ya nzambe ekoya Jésus alobi je reviendrai reconstruire la maison de David avec ses ruines d'abord akobala ye po azoloba na ngai yo ozali laboureur pe ozali cultivateur na kati ya champ wana donc Jésus va balaye tolinga te akobala ye ekozala bibembe ntango nazolanda bakuru ya théologie na université nazalaki nakataki yango mpo namonaki ya nzambe ezalaki na valeur mpo nazoyoka en direct de Dieu nakonayoka so à l'intermédiaire ya bato ezalaka te ozomona alors mais Israël na ndenge na université ezoloba bazalaki 1,200,000 nao bautaki na Egypte nao babotamaki na nzela mais ntango nzambe abandi koboma bango abomaki 600,000 bazaki sauvé oyo babotamaki na nzela oyo bautaki na Egypte batikalaki ya mibale Josué na Khalid le reste était mort 38,000 bazalaki kokufa par jour nazoloba bien ke na Congo tozala prudent ntango mosusu ezolobama le 31 mais ekokozala spirituel et physique mais soki moto azwi prophétie eza lokuta te eza ya solo mais fo toyeba ndenge ya koevalue yango ndenge tokoki kopresente yango surtout il faut tokota na mabondeli na mabondeli tobanga te toza bana ya nzambe soki yo tobanga oza sir te ke oza mwana nzambe mais soki yo yebi ke wana za papa na yo okobanga mpona nini ozobanga mpo oyebi baje na yo osalaka oyebi lokuta nosalaka escroquerie na yo osalaka yango nozobanga mais soki oyebi koza na yo na kimia okobanga mpona nini nga ntango na bato balobi ke kanda nzambe ezoya bato nyonso bakimi me nga nabangaki te nafukami lisusu atomboli maboko na ngai nzamba ye asufle ngai yango na nasilisi nano komedite yango te mpo napesa bino réponse événement ezolakisa nini toloba clair nano nasilisi komedite yango te me nayebi réponse eza nini me nano nasilisi te mpo nazosenga nzambe akontinue kolobela biso nano nasilisi yango te sekret eza nano na kombo na Yesu tolobi amen. Amen. Amen, papa, silisi. Amen. Ok, merci, papa. Voilà. Nzambe ya pambola oyo tuuti koyoka na poko ya lelo. Ya so papa bandaki nano na moi révision. Dans le lobeli biso makambo il y a les 7 pouvoirs, ils ont vraiment révision. Et c'est le cas cicaté. Dans 7 pouvoirs, il y a 4 couronnes chacun. De 7 pouvoirs, ils en ont 4 couronnes. Au total, tous en a 28 couronnes. Et Nzambe, Sikoyo, la première couronne, où tous allez benga papa bengi l'eau. C'est-à-dire, la première couronne, ils en ont 4 parties. Donc, première partie, la grandeur de Dieu. Deuxième partie, Dieu et pluie. Troisième, Dieu nous parle par la pluie. Et puis quatrième, Dieu nous parle par la pluie. Voilà, on est allé pour les 7 pouvoirs. Voilà. Maintenant,
qui est l'inzeza bato mingi bazali koyeba te qui est l'inzeza. Donc soto bandi kopesa ba définition ezali vraiment ebele. D'abord il y a liboso azali David, azali la bouche de Dieu, azali sans frontières, azali loba ya Nzambe, azali poussière ya Nzambe, sanctuaire ya Nzambe, dans azali trousseau de clés, trousseau ya bafongola ya Yesu, azali Emmanuel, azali temple, azali labouré, les cultivateurs. Donc il y a toute une liste oyo ke eza Nzambe azotalisa biso tous les jours. Azali libanga, azali la pierre, voilà. Un peu azali le tabernacle de Dieu. Donc yango na Nzambe alobaka tout le temps yango atalisa biso toutes ces attributs. Il y a oyo azali elinzeza. Voilà, on a ezalaki la première chose. Et puis alobeli biso susu na 10 minutes que to comme na temps na 10 minutes na décembre oyo nde 10 minutes ezali kokokisama, c'est-à-dire depuis février tino lelo 10 mois ezali 10 minutes oyo Nzambe atalisi biso à travers papa na biso prophète Edi Nzeza. Donc 10 minutes nde et koki ezokoka na décembre oyo. Bon, parlant de décembre, je saute directement sur makambo. Il y a décembre oyo Nzambe azoloba que yé akosala, c'est-à-dire quoi? Batumingi honor loba nenge prophétie pe loba maki que singa rouge. Papa a expliqué le lot singa rouge o et signifié. Et ça physique pour homme démon, homme animal. Pe ba okikola singa rouge o magicien mutasala qui c'est pas de ça que Nzambe à travers prophète, mais papa tel ici sur na poko elelo que singa rouge singa la qui Saint-Esprit rouge et là le sang du Christ, le sang de Jésus. Donc il y a un des l'ensemble de promesses et c'est là ta promesse, c'est-à-dire Saint-Esprit n'a le pardon qui est le sang de Jésus. Donc Seigneur toi là ta promesse wana et ça te singa rouge congolais ndeko na biso bazali na Congo balata singa rouge na ndenga physique mais kasi Seigneur toi là tango kat na biso kat na bomoto na biso kat na mitema na biso toi ta promesse on a le Saint-Esprit et le pardon il y a un des sengeli tolata eza physique te mais ezali spirituel les spirituels to yeba que na comme temps ya Nzambe aza déjà prêt à kobalaye il y aura beaucoup de morts nango et sengeli to talisa pe na ba biso to yebi o bazali tout comme na kati ya Congo to libanda ke azali juda azali congolais que Nzambe akobalaye esengeli to se purifier to yamba promesse to la ta promesse wana kati na biso po to komi na tango ya Nzambe voilà un peu résumé ya poko lelo na hôtel Sabino. Ce n'est pas simplement ça pour prophétiser zalaki lisusu prophétiser zalaki Nzambe yebisi biso lisusu que tondima azali na biso akokokisa promesse ya Congo akokokisa yango tondima tozala na kondima doute ezala te. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Tozala na kondima Congo eza na maboko ya Nzambe eza teke ekozala na maboko ya Nzambe mais kasi papa alobi par la puissance du Saint-Esprit ezali na maboko ya Nzambe. Congo ezali ya Nzambe. Biso nde ba Congolais Seigneur to se purifier, to se sanctifier pour Congo ezali na maboko ya Nzambe. Nzambe kati na maboko na okezana loka impureté. Donc tant aponi Congo Sion na ye demeure na ye, c'est-à-dire que amoni ke kunande eza malamu po afanda. Mais biso nde siko biso ba Congolais to yamba siko promesse wana. To yamba promesse. Oyo ezali Saint-Esprit na pardon. To yamba promesse. Nzambe na moi mitema ya ba Congolais nde eza bien te. Yango alingi kobalaye. To yamba promesse. Bao bazali basalaka bakisi na Congo toki koyeba to tenir bango informé que kana Nzambe komi pembeni.
mpo babikisama mpo nzambe alingi kobikisa mokili na ye oyo ezali Congo, terre na ye, demeure na ye, ndako na ye, dans le nom de Jésus. Amen.